Média, la chaîne qui vous édifie. Que Dieu vous bénisse. Landa message nangai. Message oyo ezalaki pendant la nuit. Na moni pembe makasi. Lumière moko efungwami. Mais na moni babimiseli ngai tableau. Na kati ya tableau na moni bakomi Europe. Na Europe na moni mosapi moko ekoti na Europe. L'État ekoti na kati ya Europe na moni baminda ebandi kobeta lokola bakake. Zamba bandi koyebisa ngai na yebisa moto nyonso tu oyo afandi na mabele ya Europe. Bondela makasi parce que eza na trouble moko ezolinge manifeste na kati ya Europe. Nazomona bapays ezokabwana na kati ya Europe. Bapays ezokabwana na kati ya kokabwana trouble ya bitumba makasi. Surtout oyo bafandi na France bobondela makasi parce que namoni bombi moko ekwei na mabele ya France. Nazobandela pe koloba yango. Namoni bombi moko ekwei na mabele ya France. Pe epandi bato ebele. Europe ekozokota na trouble moko ya makasi. Tourbillon moko ezwa na Europe, mais ezwa na forme ya bokabwani pe ya bitumba. Chasseresse moko ekokota makasi na kati ya Europe. Bien-aimé dans le Seigneur, salela oba bengi la provision. Bible zoloba na Genèse tango Joseph faso spiker ndoto. Égypte ezalaki sauvé na koyoka les songes par rapport batosaki maloba ya explication ya songe oyo Joseph expliquaki ya Pharaon. Yango ngai na ye liboso na yo. Yo moto ofandi na Europe. Nzamba atindi ngai nalebisa bino. Bobondela makasi parce que eza na tourbillon moko ezoya na Europe. Ezoya makasi. Nazomona matanga moko makasi. Pe kolela na ngambo ya bakretien. Le temps to banaye kosambela. Zamba lobi to bondela mingi. Nazomona message oyo. Bokende kopesa yango epa ya serviteur de Dieu Carlito. Na kombo na Yesu Masia. To bondela mingi pona papa na biso. C'est un serviteur de Dieu. Zamba ebisingai abondela makasi. Parce que Satana azoluka ye. Azo senga nzambe. Ndenge nini akoki kozwa molimo ya mosai na nzambe. To bondela makasi mingi pona ngo. To bondela pona papa na biso Carlito. Message osore komi na matoi ya mosai na nzambe. Na yebi kazali serviteur de Dieu. Abondela makasi. Parce que Satana azoluka ye. Nazomona lokola na forme ya ba malade. Malade kolunge landisama. Mais na suka nango na moni lokola batu bazolela na kombo ya papa Carlito. Mais to bondela po nango. To bondela po na yango makasi. Soki tokoluka to sangana to sambela ekozala mingi malamu parce que le sambo ndezali fox ya bana na nzambe. Na ina ebisa mutu moko parce que ça na batu musu balobaka papa tango bozora ba message ya batu fallait bobondela ka pona bato. Na ina pesa yo vexe moko naza ko acclamer yango na ko expliquer yango na live oyo to kosala na papa Brice. Bible zo bisabiso les prophètes aye liboso ya roi. Ayebisi roi message mana nzambe bayebi yango. Alobi roi umela zamba tininge pai na yo. Ayebisi ngai na yebisi. Que Dieu vous bénisse. Zambe ya pambola biso oyo tozungolu ya komona ane ya sika pe ya kokota lisusu na deuxième mois ya ane kebele bakotaki janvier mais bamoni février te ezali ngolu tika tie nzambe na bomo apambola biso partout tozali. Que Dieu vous bénisse. Zambe apambola biso lisusu na koyoka oyo Zambe alingi alobela biso. Na lobakango que Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Dieu il parle par les songes et les visions entières. To bondeli bisoba oyo tolingi tolanda message oyo partager yango
message oyo ekomela mwana nzambe nyonso esika zwami na ndako na ye, mpe message oyo ekomela motu nyonso oyo azwami na Asie, na Amérique, na Europe, partout en Afrique. Partager yango, kovandisa yango quelque part na yo te. Pe s'abonner na chaîne na biso na Yesh Media pour que tozwa ba temps ya ba prière, pe ba temps ya ba prédication. Tobondeli, mon centre na Israël, moment malamu pesi biso. Tika ete ba oyo bazolanda biso, kolo ba bénéficier grâce pe faveur. Tika ete ba oyo bazolanda biso, bazwa o ba bengi gloire liboso na bango, na pamela esprit démon, mosika na bana na nzambe, pe na longoli mabe nyonso tu oyo Satan akoki kolona likolo ya bana na nzambe, na kombo na Yesu Kristo, Masia wazali nzambe pe mobikisi na biso, nde nalobi amen. Amen, amen. Que Dieu vous bénisse. Landa message na ngai. Message oyo ezalaki pendant la nuit. Na moni pembe makasi. Lumière moko efungwami. Me na moni babimiseli ngai tableau. Na kati ya tableau na moni bakomi Europe. Na Europe na moni mosapi moko ekoti na Europe. L'État ekoti na kati ya Europe na moni baminda ebandi kobeta lokola bakake. Zamba bandi koyebisa ngai na yebisa moto nyonso tu oyo afandi na mabele ya Europe. Bondela makasi. Parce que eza na trouble moko. Zolinge manifeste na kati ya Europe. Nazomona ba pays ezokabwana na kati ya Europe. Ba pays ezokabwana. Na kati ya kokabwana, trouble ya bitumba makasi. Surtout ba o bafandi na France. Bobonde la makasi. Parce que namoni bombi moko ekwe na mabele ya France. Nazobandela pe koloba yango. Namoni bombi moko ekwe na mabele ya France. Pe epandi bato ebele. Europe ekozokota na trouble moko ya makasi. Tourbillon moko ezwa na Europe. Mais ezwa na forme ya bokabwani pe ya bitumba. Chasseresse moko ekokota makasi na kati ya Europe. Bien-aimé dans le Seigneur, salela oba bengi la provision. Bible zoloba na Genèse tango Joseph azo spiker ndoto. Égypte ezalaki sauvé na koyoka les songes par rapport batosaki maloba ya explication ya songe o Joseph expliquaki ya Pharaon. Yango nga na ye liboso na yo. Yo moto ofandi na Europe, nzamba atindi nga na lebisa bino. Bobonde la makasi parce que eza na tourbillon moko ezo en Europe, ezo ya makasi. Bitumba na kati Europe, lokola masasi pe kowelana, namoni Europe ezo kabwana. Na se ya bokabwani, namoni bombe moko na kati Europe, me bazo komela ngai France. Il faut ko bonde la makasi, pe kozala préparer mwana na nzambe. Ko négliger message oyote, ko bonde la makasi, pe ko lukelongi na nzambe parce que eza na mabe moko ezo linge ya na Europe. Mais nzamba bisinga ezali frappe na nzambe parce que masumu eza makasi pe kozanga koyoka Yesu nde vandi makasi. Yango nzamba lingi abeta mindele ebele na forme ya kowela na bango parce que akokomisa mitema na bango makasi. Lokolo asalaki pa ya Pharaon pona ko libérer Israël parce que bango bazui Afrique en otage. Yango nzamba linga kotisa bango na bowelani parce que na sena bowelani koboma na bango ekokota pote mitema na bango déjà eza makasi pona koboya kotika Afrique ezala libérée. Jusqu'à maintenant pays moko ya Afrique ina nezo indépendance te parce que baza coloniser toujours na bindele. Yango nzambe azolinga a frappé bango bokabwani elinge se manifester bango na bango. Zambe apambola yo yo muto zozwa message oyo. Yango nzamba tininga na yebisa ba africain. Tout le monde, aux africains, aux congolais, aux vendis na Europe, na biso se préparer
Ko se prépare na zoloba. Eza ko se prépare ya kobomba provision. Parce que tango boka wiki koya, yo zala na provision, oyo ko zala nango, pour que boka wiki wana pe bowela ni tango ko se manifester. Yo le late, mais déjà, ozala averti par rapport ya elobe na Nzambe. Oyo Nzambe atindi toloba yango na kati na bino. Zamba pambola biso. Na ye lisusu na zoloba, na bato bafandi na Canada pe na États-Unis. Eloko nini na ebisa bino na kati ya Canada pe na États-Unis, nazomona ba Canada na États-Unis bazokota na bowelani. Na yebite nini linge salema wana. Me namoni makila kotanga na bamboka wana mibale. Makila kotanga na bamboka wana mibale. Na yebite nini ekosalema. Me namoni trouble moko entre Canada na États-Unis, bitumba moko pe na kati na bamboka wana mibale. Mais tobonde la makasi parce que zali message on Nzambe pesi ngana pesa bino. Nzambe apambola pe Nzambe a protégé ba oyo bazaya ye elembo ya makila na Yesu ezala likolo na bino. Que Dieu vous bénisse. Tobandi commande la pendant 3 jours ya jeûne et prière. Nzamba bandi kotalisa biso mboka na biso Congo. Mboka na biso Congo, Nzamba lobi tobondela makasi pona mabele ya mboka na biso. Mabele ya mboka na biso tobondela makasi pona ngo. Pourquoi? Ezali na makambo moko ezosalama na nkuku tokoya ko expliquer yango na video mukolo oyo papa na biso Brice akoyamba biso ndeza mukolo oyo tokoya ko expliquer makambo oyo Nzambe alingi atalisa pona mboka na biso. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Nazomona matanga moko makasi pe kolela na ngambo ya ba chrétien. Le temps to bande ko sambela Nzamba lobi to bondela mingi. Nazomona message oyo bokende kopesa yango epa ya serviteur de Dieu Carlito. Na kombo na Yesu Masia to bondela mingi pona papa na biso. C'est un serviteur de Dieu. Nzamba ebisingai abondela makasi parce que Satana azoluka ye azosenga Nzambe ndenge nini akoki kozwa molimo ya mosai na Nzambe. Tobondela makasi mingi pona ngo. Tobondela pona papa na biso Carlito. Message osore komi na matoi ya mosai na Nzambe na yebi kazali serviteur de Dieu abondela makasi parce que Satana azoluka ye. Nazomona lokola na forme ya ba malade. Malade kolunge landisama. Mais na suka nango na moni lokola batu bazolela na kombo ya papa Carlito. Mais tobondela po nango, tobondela po na yango makasi soki tokoluka tosangana tosambela ekozala mingi malamu parce que le sambo ndezali fox ya bana na Nzambe. Na inayebisa mutu moko parce que ça na batu musu balobaka papa tango bozora ba message ya batu fale bobondelaka po na bato. Na inapesa yo vexe moko naza ko acclamer yango na ko expliquer yango na live oyo tokosala na papa Brice. Bible zo bisabiso les prophètes aye liboso ya roi. Ayebisi roi message mana Nzambe bayebi yango. Alobi roi umela Nzamba tininge pai na yo. Ayebisi ngai na yebisa yo que se préparer pour lingo kufa. Landa elobeli ya roi. Prophète asambela ki pona roi te. Mais prophète ayaki kopesa message pona roi. Bible zoloba prophète a tourné à Kei. Mais roi a tikali. Bible lobi roi a tourné misunaye contre mi. Abandi ko rappele Nzambe. Abandi ko rappele Nzambe misala ya bolamu. Abandi ko ebisa Nzambe. Kolo yokela ngai mawa na tambolaki na kotosa yo obande koyebisa ngai na tongaki oyebisa ngai na salaki ko ezali yo ça que ngine expliquer moi na Nzambe moko que prophète soka ye kopesa message soki moto ba ye kotikela message na livre ya souvenir azana makambo yo abandai kosalela Nzambe. Nzambe aza capable kozongisa lisusu prophète ayebisa yeke okokufa te. De temps wa bandi ko tourner miso Nzamba solo la ki na roi te. Nzamba zonga ki kake sika message outi et pas ya prophète. Prophète a comment qui même pas
na veni po atambola nzambe bisabi zonga yebisa ya kokufa lisusu te seke moto liwa mabe elongwa kaka soki moto azali na misala malamu lokola Tabita Dorcas bible soba asekwa pona misala malamu soki na kati ya moto bapesi message bolamu ezate seke kati na mutu wana akoki jamais kosekwa pe akoki jamais kolongola mabe oyo baye koyebisa ye seke na inelo bala mutu moko il faut kobondelaka ntango toyoki message bapesi biso botala pe bato bazopesela message bazotambola ndenge nini yango na ngambo ya message ya papa na biso Carlito nayebi ke c'est un serviteur de Dieu ngolo ekozala likolo na ye toyaka message ya kokosa te me toyaka kopesa message oyo nzambe apesi biso. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola biso pe nzambe asunga pe a protéger ba oyo bazaya ye. Que Dieu vous bénisse. C'est votre humble serviteur le prophète Pachibomolo. Numéro na biso zali 089 227 44 47 plus 243 89 227 44 47. Que Dieu vous bénisse. Zambé apambola biso. Ciao. HP Media, la chaîne qui vous édifie.